ntango inso. Nzambe alobi kaka mbala mibale na mokili oyo. Ya yambo alobelaki kuna epai na mindele, kuna nde abengamaki na nkombo ya Nkolo Yesu. Nsima ya mosala na ye, alaki ke nakei, nakotika bino bitike te, nakotindela bino mosungi. Ye akoya kovanda na bino libela, kasi mokili bakoyeba ye te. Molimo Mosantu. Tata Molimo Mosantu, tour na ye ekoki, ayei awa na biso bana ya Afrique. Wana ye tolobi koloba na ye ya mbala mibale nde awa na RDC na Afrique. Nde yango emonani ete biso tomonani bana ya mapamboli. Kasi likambo ezali komonana kati na mokili to emonanaka ntango inso. Kuna na ebandeli, Nzambe na bolingo na ye atindeli biso Nkolo Yesu Klisto. Kasi na mokili eyaki ye, mokili moyambi ye te, mokili moboyaki ye mpe mobomaki ye. Nde esika wana likambo ezali komonana ya pasi. Nzambe alingi ekelamu na ye, me moto alingi Nzambe te. Tata Molimo Mosanto lolenge moko. Na 1921, wana tozalaki nano kosibir colonisation, moto moko te ya makasi amonanaki na mokili oyo oyo akokaki kobeta tolo ya koloba ete mpo na likambo oyo ya colonisation ngai nalobi bongo te, amonanaki te, sauf Tata Molimo Mosantu Papa Simon Kimbangu. Oyei mpo na kobunda etumba ya poso moindo, devoir Nkolo Yesu apesaki na yo, pamba te na etonga bampate bazali kaka 99, moko nde azangaki. Nde Nkolo Yesu apesi yo programme ya kolanda dossier wana ya kozongisa mpate oyo ezangaki na etonga, nde ngai moto moindo. Kasi lelo oyo lokola nkombo ya Nkolo Yesu ekomi sukali na minoko ya bato nyonso na mokili, Papa Kimbangu balobi nde azali kaka moto. Tata Molimo Mosantu, ya solo ezali mpasi, nde ntina oyo tolobeli ete Nzambe nde alingi moto, me moto alingi Nzambe te. Baoyo ndenge tokolobelaka ntango nyonso bazali na mposa ya lobiko, Nzambe na biso bongisela bango, tobongisela biso. Mokili mozali nano na bolinga, nde ozali kobeta clairon, mokili mobimba moko koyoka yo po ete tozwa lobiko, surtout biso bato moindo, po ete na lisanga moko tokoka kozonga na etonga, pamba te mission nde yango wana oyelaki ya kozongisa ngai mpate moto moindo nazangaki na kati na etonga nakoka kozonga. Bososoli tozali kosenga na yo Nzambe na biso koka kobongisela biso yango, moto mwindo nyonso akoka koyeba Papa Simon Kimbangu nde ye wana Nzambe na biso, biso banso tozali na etumba ya kotonga Yerusalemi ya sika. Na 5 mois Papa Dangenda alobaki likambo, alobi bandeko oyo batekama bakozonga, oyo tobengi ba afro américain En dehors ya bango mpe mokili mobimba bakomata awa na Yelusalemi. Emonani ete likambo ya kotonga to ya logement, papa, ezali problème monene. Soki ekoki kosepelisa yo Nzambe na biso, okoka kosalisa bana no ba moyen ekoka kozala mpo ete tokoka komeka ko exploiter espace ya likolo. Bandako ya se ezali kotongama na yango, mais mpo na kolala Makambo ezali kotambola kaka te. Soki tozongisi miso na exhumation ya mama Mwilu na population emataki. Kolalisa bato epesaki mitu mpasi na bandeko na protocole. Tata Molimo Mosantu Nzambe na biso bongisela bana, bongisela bana na yo papa. Na oyo etali ba moyen espace ya likolo ebanda kozala exploite po ete likambo ya logement emeka kozwa solution moke. Manso osila kobongisa yango papa, kosenga toyebaka kosenga te, tozali mabele mpe putulu. Mawa na yo kaka tokosengaka kobongisela biso po ete Yelusalemi etongama. Pamba te na mokolo ma lelo ndenge makambo makomi kotambola mokili esosoli ete makambo manso solution nkamba kolalisa koleisa ozali kolakisa biso ndenge nyonso ekoki po tokoka kosala me bapapa ba papa na biso. biso bamoyen ezali mokuse makasi. Tata Molimo Mosantu, fungolela biso, pamba te ezali ngambo kokokisa liloba ya Nkolo Yesu te Yerusaleme yango wana etikali na bino. Me Papa, makambo manso mazangi biso, bongisela bana na yo po ete Yerusalemi ekoka kotongama. Bana na yo mpe Papa, tala bango mingi batondi na bahopitalo na mokili mobimba, balali na bambeto ya hopitale, ebele bazangi kutu ata un frère kosomba mbuma ya kisi. Tata Molimo Mosantu, zala mosungi kati na bana na yo wana nyonso. Na niveau ya ba prison Papa, lolenge moko, ebele bakangami na innocence, bayebi ata likambo te, basusu mpe bayebi mitifi oyo bakangeli bango. Bango banso Papa, topesi bango na maboko, nokoka kozala molobeli na bango malgré mabe na biso. Nzambe na biso, kolemba biso te, mawa na kaka tosengi po ete tokoka kozwa lobiko. Na kombo ya Tata, Mwana, Tata Molimo Mosantu, amen. Nzambe Nzambe foi na kutu bana bakobi faki. Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Bajeune oye! Bajeune oye! Bajeune oye! Ewunui! Embazi! Lugubiakurui! Yangalala! Esengo bie esengo te! Kiese voka kiese kwe! Ntsai voka ntsai kwe! Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Lelo ezali mardi, eza mokolo na biso ba jeune toyokaka makambo ya 5 mois epai ya Papa Mbenza. Ngai nakoloba na nga mingi te, oyo nakobimisa c'est sûr que Papa Mbenza azalaki awa na 5 mois, ye akobongisa yango très bien ndenge Papa Fumalongo alobelaka yango. Ntango esalaka biso mpasi, toyebi ke Satana azalaka na biso ntango nyonso. Mingi tolobaka mpo na nini ye Tata Nzambe alongolaki pouvoir wana te ya Satana oyo ye anyokolaka biso. Tolobaka mpe tolobaka te, c'est vrai. Nzambe na biso. Tata Nzambe ndenge apesaka likambo epai ya Noe, aye kopesa yango na koko Abraham. Bato nyonso balekaleka, komekama mpe ezalaki mingi, mpe makambo mingi mpe ya mabe ezalaki koleka. Lelo oyo Mwana Nzambe aye, me bato wana motema mpe bazalaki kaka kolanda Nkolo Yesu mpo babebisa mission na ye. Bazalaki mpe bazalaki te. Ntango mpe ya Tata Simon Kimbangu, tala meme basengaki basalisi bapesa ye maboko, bamonanaka bango nyonso batandamaki na molongo oyo ya bamama Mikala. Me sukasuka Nkolo Yesu alobi, tala nano na bato oyo napesi yo, bato ya mabe mpe bazali. Kamataka, kamata pardon, ba bintsukulu opesa bango, oyo bakolia ya yo, oyo bakolia te ya yo te. Ezalaki bongo mpe bongo te? Ezalaki bongo. Soki bazalaki toujours, Satan akotaka na makambo nyonso komeka biso. Tomoni ba papa Mfuma Longo baye kati na biso basali tout lingomba ebimi libanda po tozala propre. Ba papa balobi topumbwa ekulusu, tosalaka yango mpe tosalaka yango te, mais pasi kaka. Totombola maboko likolo, tombwami, tokati ba ndayi ke tokozongela lisusu te. Est-ce que depuis wana tokataki ndayi tozongela lobi tozongelaka te? Si tozongela hein? Donc makambo nyonso Satan tikaka biso te. Retraite eye, tokeyi, totubeli, tosali makambo nyonso, tozongela mpe tozongela te. Mpo na nini kasi tozongelaka ntango nyonso? Ye kaka, ye kaka, tokolongola ye ndenge tokoyeba ndenge. Oyo baleki nga na kimokolo bazali wana, bazali te. Oh! Nga mwana moke na koyeba ndenge nini. Eh? Pona nini nzoto toza te hein? Ah oye longwa tina ba papa balobaki ete tobondelaka mingi tozala makasi po likambo wana esila elongwa oyo bateyaka bateya biso oyo mpe eza na bible kaka ndenge moko mais komekama ezali kaka ata okangi motema ndenge nini kino kaka fin de fin soki kofinga te oswani soki koswana te obundi bongo mpe bongo te. Lors ba papa balobi bon babondeli ya tongo babondeli ya bangonga soiree toza nango tokota mpe babeko tosalelaka yango mpe tosalelaka yango te me mpo na nini masumu ezali kaka ye kaka satana bongo nani akolongola ye? Ah, nga nayebi ye te. Eke na bana na bino, ekokende mpe na bana oyo bokobota, ti bakoko na bino bana bakobota ti na quatrième génération. Ezali boye? Sikoyo quatrième génération yango oyo ekomi pire. Bongo sikoyo ntango ezoya kaka makasi makasi. Mpe bapapa balobi, Botonga kaka Yerusalemi. Ezali boye? Biso mpe tozosala makasi Yerusalemi etonga. Malgre masumu ezali, me moke moke toza kobunda to evite makambo mosusu. Ezali boye? Bon, sikoyo suka na yango ekozala ndenge nini? Nde naza koluka moyen bayebisa ngai ndenge eza. Okanga ye? Ah, toza tokende na suka. Mpona nini mokili eningani? Po ye moko alobi ako recuperer mokili na ye. Eloko wana soki elongwe, oyo ekolanda nsima, ntango mabe ekozala lisusu te, makanisi mabe ekozala lisusu te, kimia na kimia ya libela. Wana alongwa na nzoto. Po Bible elobi bien, ye wana moto atungisaka biso akokangama mpe akosimba bantango molai. Mille boye mila donc ye akokangama kosepela na kosepela totonga Yerusalemi. Mpo likambo wana ekozala lisusu te. Nani lisusu akomonana wapi? Wana eza bakangi ye. Donc ntina tozotonga Yerusalemi yango wana, kosepela ekozala mpe ekozala te. Toyebi te oyo toza kozela soki ekozala ndenge nini. Soki na pongi ye nsima tozongi soki nini ah Wana eloko wana elongwe. Oyo baba bato mabe bakotikala wapi? Tikali na mabele libela babungi. Oyo malamu batikali. Ye alobi akosala susu mutu te. Biso asala tokoki. Yango tolobi ah na 5 mois ezalaki makambo ebele. Oyo ba papa ba tikalaki kosala malgre toza kofingama toza kotiolama makambo ebele mais mila wana kino tokokoma yango nga natelemi nanu wana oyo soki nalobi yango papa Mbenza ayebisa biso solution oyo makambo wana ekosila ke satana alongola biso na nzoto. Peut-etre Mfuma Longo alobaki yango nga pe nayoka yango sikoyo nayeba yango. Nasilisi na kombo ya Tata Mwana pe Tata Molimo Santu. Amen. Merci papa. Opesi biso nzela ya kolanda mpe koyoka maye mazalaka na 5 mois. Ndenge papa Mfumu Alongo alobelaka yango, boyei ya bapapa bango nyonso mibale po papa Mfuma Mbanza ye abandaki kofanda naye na Nkamba, papa Kulutu na papa Mfuma Ndongo na 1988 na fete ya Noël ya tango wana na soit tango nionso ezalaki kozala combine deux fetes ya le 24 decembre. nyonso, batambolisi nyonso, mpo ete bakoma na Yelusalemi, mpo ete bakoka kobongisa maye matali lingomba. Po soki totali malamu, Papa Fumalongo, Papa Diangienda Kuntima, ndenge alobelaka makambo na ye na libondeli ya le 6 avril, soki totali manso oyo mazali komonana lelo, ezali na maloba ya Papa Fumalongo, Papa Diangienda Kuntima na libondeli na ye ya le 6 avril. Soki totali mpe banzembo oyo eyembamaka, donc manso yango nde tozali ko vivre na mokolo na lelo. Insistance eyaka na Papa Mfuma Longo ete libondeli wana esalama na minoko nionso, ezala français, anglais, ba portugais, ba langues nionso, libondeli wana ekoka koyebana na moto nionso mpo ete kokebisa ndenge papa auti koloba yango. Satana ye nde azali kosala makambo nionso wana mpo ete mabe emonana na moto na miso ya Tata Nzambe, mpo ete Tata Nzambe apesa etumbu na moto mpo moto ayoka mpasi. Nzokande Tata Nzambe asala moto te mpo ete ntango nionso azalaka kaka na mpasi. Na yango, na cinq mois wana, ndenge accident esalamaka na le 25 decembre wana, accident esalami, ba papa bafandi awa. Solo, biso nionso oyo tozalaka awa na tango wana, eliki ezalaki kaka ete sima ya enterrement ya bato nionso wana, Mwa mikolo, ba papa bakozonga na bango na Kinshasa mpo ete misala e continuer kotambola ndenge esalamaka ntango nionso. Mais eye kokoma ete papa baye kofongola soiree spirituelle. Na soiree spirituelle wana, ba papa Tokemboso bazali wana. Bazwaka programme na ba papa bango nionso misatu. Po avant kutu ya boyeyi awa na Nkamba ba papa Tukemboso bazwaka programme kuna na Kinshasa oyo ezali ete ememaka biso ti na bosengi bolimbisi. Awa boyeyi na Nkamba likambo wana ya soiree spirituelle eyebanaka te. Tango eye kobima Mokolo ya liboso, ya mibale, ya misato, ah, biso nyonso tozalaki awa, emonani ete likambo ya sika ya kati na lingomba. Toyebi mpe te likambo yango ndenge ebandi boye, tokokende na yango tii mokolo nini, tokofanda kaka na Nkamba, et surtout ntango eye komonana eke ba papa bapesi ordre. Na mboka mobimba to esika nionso lingomba ekeyi, ezala awa na Afrique, na Europe, po ete soiree spirituelle ekoka kofongwama. Alors, bato oyo tozalaka awa na tango wana, toye kokanisa lokola soiree awa efongwami awa na Nkamba, ba papa bapesi nzela, Efongwama bisika nyonso esika lingomba ezali. Donc elakisi ete oyo biso tozali na Nkamba awa tokosilisela soiree yango awa, oyo pe baza na bisika na bisika ti soiree ekosila bongo nde bakotika. Tango eye koyokana eke soiree ekomi Ekokangama na te, ekokangama te, pardon, tii mokolo mpe eyebani te oyo ekokangama. Ah, ekomaki mpasi, koyima eyaki. Yango ndenge balobaka na Kikongo, nkabu kasi kondwa ngako. Yo ba courageux baye kotuna ba papa. Soiree spirituelle oyo efongwami elingi koloba nini? Elingi kolakisa nini? Pe ba papa bino bolobi ete ndenge efongwami eyebani te mokolo ekokangama. Tokozala kaka awa ndenge papa alobeli yango. Bango babandi kotangela bapapa ntango lingomba ebandi. O papa Mfumalongo aye kotya kopumba ekulusu. Tolongwe na kopumba ekulusu, tokomi bapapa mpe babandi kokota na bandako esika nyonso, kokota na bandako ya bato mpona kobimisa milimo mabe. Ah, totombola maboko, ah, tokende retraite. Esikoyo susu soirée spirituelle, papa, elingi koloba nini? Elingi kolakisa nini? Bapapa bafandi swi. Papa Mfumalongo alobaka na bato wana mpe ayaki koloba yango pwelele na biso nyonso. Ya solo, boye kotuna ngai soirée spirituelle elingi koloba nini? Awa ebandi ti ekosila mokolo nini? Tokobima mokolo nini na Nkamba? Me boyebaka ete eza likambo ya Tata Nzambe. Yango na courage oyo bozwi mpo kotuna biso, elakisi ete moto oyo alingaka te moto mwindo abonga akoti na kati. Kokota na kati na ndenge nini? Donc elakisi ete Satana akoti na kati, po Satana kaka moto azwaka courage wana ya kotuna Tata Nzambe. Moto oyo azali ke ya botosi Tata Nzambe, ntango Nzambe alobi likambo, mbala moko asali yango. Papa Fumalongo ayi koloba ete ezali mpo na kobikisa kaka milimo na biso. Botangeli ngai makambo nyonso wana, o topumba ekulusu, o totomboli maboko, tokoti retraite, bolobi ete tomoni likambo moko te. Yango awa tokotiaka tembe epai Tata Nzambe. Tata Nzambe azali nde mutu na mawa. Yango wana papa Mfumalongo, yango tolobaka ete na ntango wana ozali na likambo ya Tata Nzambe, osali likambo. Na ntango osali likambo, Nzambe akotuna yo: yo osali boye mpo na nini? Mingi mingi tokondimaka te na biso Tata Nzambe ke ya solo nasali likambo yango. Tokowanganaka. Kowanganaka wana nde yango papa balobaka ete tolobaka ba Tata Nzambe te ludi kikilo, ludi ludi kya Nzambe. Po soki olobi ludi kya Nzambe, Nzambe ye moko azali koyeba eke likambo osali, kasi awa atuni yo, owangani na motema, na conscience na yo oyebi eke nasali yango, kasi na libanda owangani: Nzambe papa, nasali yango te. Nzambe papa, nasali yango te. Entre temps osali yango, me na ntango oza koloba ke Nzambe loko olapi ndai, ndenge papa auti kolobela yango, Tata Nzambe awa ayebi ete osali yango, kasi owangani, olapi Nzambe, etumbu ekoyela yo. Etumbu wana nini? Liwa, liwa. Yango bapapa balobaka ete na miso ya Tata Nzambe, ezala na nganga Nzambe na bapastere, motuna papa Mfumu Aloko ndenge atunelaka yango, yango mpe kaka na korepete: eske na miso ya banganga Nzambe towanganaka to tolobaka solo na likambo oyo osali? Oyo towanganaka toleki moke to toleki mingi? Bajeunes, na miso ya nganga Nzambe to na miso ya Tata Nzambe, oyo towanganaka eleki moke to eleki mingi? Eleki mingi, eh? Kasi tokolambaka: Nzambe mpenza, nasali yango te. Entre temps osali yango. jeunesse, okomona, okoyoka soni na miso ya bato. Na ntango wana oyoki soni, moyen ondima mpenza solo ezali te, owangani. Kasi owangani, Tata Nzambe abandi komona ya solo, owangani osali likambo yango. Oza kolapa mpe ndai, Nzambe, nasali yango te. Ah, ba misusu kutu, soki mpenza ya solo nasali yango malamu kutu, obomba ngai. Tolobaka yango, eh? Kasi na sa motema oyebi ke osaleli yango. Yango, na likambo wana oyo, oyo bazalaka na ntango wana kotuna epai ba papa, soiree spirituelle elakisi lisusu nini, likambo lisusu nini yango papa bolingi komemela biso? Ba papa bamonaki ete bazali nde batambolisi, batambolisi oyo bazali kotambwisa bandimi ya Tata Simon Kimbangu, oyo bazokende kopose question ya ndenge wana epai ba papa. Soki totali mpenza solo awa, tolobi eke batambwisa Tata Simon Kimbangu, bana ya papa Simon Kimbangu, est-ce tokoki kozwa courage ya kotuna bapapa ndenge wana? Kasi bazwi courage, bake kotuna yango. Bapapa balobaki ete vraiment ya solo, tolobaka kaka ke lubi na miso ya Tata Nzambe, lubi poso tolobi Nzambe ayaya, tokotikala kaka moke. Nayebi te soki papa Lukemboso okoki koyeba moke na esika wana, po yo mpo ozalaka na likambo ya lobi mpe kolapa ndai na miso ya Tata Nzambe, osimbi mpe kingo, olobi ke ni Nzambe. Yo mpe oyebi malamu eyano oyo bapapa bapesaka na ntina ya soiree spirituelle elingi koloba nini. Yo mpe oyebi malamu. Merci papa ndenge opesi biso maloba ya solo. Ezali rappel ozali kosala biso, pamba te likambo moko esalaki mpasi epa ya papa to na biso. Bato tozalaka, tozalaki ba 500 et quelques personnes, tozalaki awa. Bongo biso, surtout bamusicien, tosalaki bavoyage mingi na papa na kotambola na tata John Mayanga, oyo azalaki moko ya basalisi ya papa Simon Kimbangu. Totambolaki mboka mboka awa na Bakongo, toke Bandundu, toke mpe na baprovince. Monanaki ke tobandelaki na kotombola maboko, bakotanga mokanda mwa Nzambe. Tata John Mayanga na papa Nkama Alphonse, papa Nkama soko atangi, papa John Mayanga alimboli mibeko eza kotangama, maoyo nyonso bana ba Israele basalaki, bango mpe batangelaka biso yango. Tolongola kotombola maboko, tokei na konyata kurusu. Basali kurusu na mabele, papa ye ati mai, asali libondeli. Il faut tosote kotambola na likolo ya kurusu wana. Soki oza na mbeba mingi, bazali kokufa. Mpona nini? Mpona kolapa ndai ya lokuta. Ntango tokomi wana, toye na Nkamba, ekomi nini? Papa bafungoli soirée nsima ya accident ya bana jeteki. Totunaki motuna na ngai moko mpe natunaki mpe motuna yango: "Papa, tokomi lisusu na likambo ya nani, ya soirée, totombolaki maboko, toniati kuruzu, ekoki te?"